ebeba na kenene na opena na nini na pressing na nettoyer so benga on nettoyer Julia Paola babi mwasi ya mokondi Jose Basaki nga opena ozi ya bakado no na invite ozo na kicha sa otu oza kaka basi ya London na basi ya Swiss boza bandumba yaya nga na lata oyo ça fait 13 ans na kati ya ndako yo kasi il faut na za pona za la bifuna ke ko kola ko kota mbandi pour ne pas citer le employer les gros mots mais que kota mbandi na congolais donc ce qu'on na mobala mundé na ndako eza mobalité ou bien ce qu'on dit que oza bien na mobali il faut bota les bana 5 6 7 et belé ba bota bana na mindele to na bato mwindo baza hérésité. Na fandika pona biso batumini na fandika pona bana nanga bana nini yango bana baza ba bébé atasu bébé za 2 jours mama kuto akufi na opération na nini na accouchement disons mais yo tikali yo bébé tikali ya sivi mungu merci beaucoup bana londe ba ndumba ah ozongi eh merci beaucoup Londres, tant que vous avez dit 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 Tokozo ngande na maso esika moko. Voilà. Bayombe kutu kindumba na bangunga moko na fana na mboka bayombe. Na mona bayombe. Na lala na bayombe inane. Na kena kobota mwa na ngana bayombe. Nga irasi na bote na hôpital ya bayombe. Na kinzanvwe ti dizon. Na lobaka na vina nga. Avant ke mutaya koloma vina nga. Nga lobaka vina nga. Bayombe batufi na bino. Bobo itana mwana eh. Ngande mutu nazaki na fote parce que na bandani nazaki nzela ya poto ka poto poto na oke Belgique na mobana nga mondele nga ifaleka na nzamba tanga ika ifaleka na zakana mondele na ko mutu mwenye na ko bomo na ndako nga na angele muswahili makizembe mwasha mwindu angolo apisi wabi mutakalo na vre ya ya wana mutakala kitoko eza ya choko te muswahili Makizembe, oana mutakala, yo, Eva Katanga, yo ifuna komiso Eva nini bumbu, ifuna komiso Eva Kisangani, Eva Makiso, Eva Mangobo, Eva rive gauche, rive droite, yo, no ya. Ya sivi mbuna, babi ya boni na biso bayombe. Bandoki, eza ekolomi satu bana ki ndumba moko, banga la kutu ba mongo, totika la sima. Mireille Boduka, bon dimanche. Eva Kabondo, Eva Isangi, Eva Lokutu, Eva Mukaria, Eva... no kaka, no mi ki makambabu, yena kanga kaka, eno ke musala. Basi ya London, basi ya Swiss, ba ndumba. Aprisi na Swiss, tala ba iba, ba zombo, ba tondi, bino ba toa Swiss, nana yete. Ba toa Swiss, nana yete. Ya mwa selongo linga ble. Ezali o. Oh, mama. Na vite so ya msubana mtu balongoli blengate. E msubana basakana ki na telefone. Te, ziana kota na tala paske na somba ki ba laptop eh. Donc na komo se la laptop peut-être le quoi ezaya sika ba blezo longwa. Désolé ma chérie, désolé na kota siko. Eva Kabongo. Mabondo disons. Na kofinga ata suko komi na mwana mama mwana papa nanga
Mikuni, mobali yo mono fanda na ye penda wana Eva wana. Eva kitambo wana. Eva kisangani. Eva lokutu. Eva mabondo. Eva nini rivi gauche. Eva nini basankusu. Nde omoni mobali fanda na yaya. Omoni kanga nenga piblie. Angel Muswahili Makizembe. Boniko na bali. Et Joseph Assa qui va vivre la reine de Suisse, de la Suisse, quoi. Bozia, non, naoya, naoya, naoya. Ma kabewe kumilanga kalena zakananga. Ma kulutu de moi-même. Naïebi, ya, naïebi, merci beaucoup. Mais non, oh, les cambosom, eh, les cambosom, mais un téléphone à souké. Ya, sika, Suzanne, Suzanne, merci beaucoup. Eh, yo, il faut, oh, la ta kazak, Alphosine. Et na fingi ba tata mwasi arasi na ba papa kulutu arasi ba izo ba yombe mwa ba ndumba. E kolonga na mwona. Na bimana moluba. Ba luba ba na kinduma mwoko ya vanta. Ba luba siyo shio mwona jama. Tala. Eva. Eva kitambo. Eva muyombe. Eva kabongo. Kabondo. Eva rivi gauche. Eva makiso. Na koya. Na kena musala. Na kena nusala. Na kena ndabandumba betu. Mama, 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 mama. Bala kisangani, merci beaucoup na tiki bino. Et puis bon partage, lenge loko. Parce que sona moi ba partage, te surtout na Facebook. Sona moi ba partage, te noroyate. Donc mon bali pofana, na ifo siko a filmé o apanda ba acti na bino. Bwama boma na mitu na bino. Yasivi, yasivi bunga lodi, basa nga basebe jina. Eh, Rose, soki realma biloko nu zana katia. C'est-à-dire na oya, je m'en fous to solo la na une année, deux jours, trois jours. Na koya bana Londres, boza bandumba. Basi à Londres, bota la majorité à basi à Londres. Baza baso yo, soki bo bala benga ke na poto, na Kinshasa. Aye na poto, tout passe. Non, kende peta on ozonga peut-être no le kana salon. Soki na komi na Londres, pa je tout ma kwakala, eh msusu. Non, non, kota na salon a changé ngayi. A changé la coiffure. Nabi boy, ban à Londres. Na pessimino. T'as commis déjà 8h, 8h05, 8h10. Bon s'organiser. Hein? Bon, y'a ce qui n'a yé. Bon, tu n'as pas like. Na Facebook, na YouTube. Bon, y'a qui n'a yé. Et ali kambon de konanga. Et juin de konanga. Trois écoles, bazakana kindumba, sorry. Baluba. Nabi mana moluba, moko na bota déjà rancé. Mais moluba wana. Azaki na sena ezaki lokola njete oyo. Na liaka mbongo na tana yo beta lisolo. Na niki na sena beta ngo. Muluba na liaka mbongo ne kongo ezaki 45. Je pense que na beta la minute deja lisolo. Kongo ezaki 45. 45 wana na epe kite ke na sena ezaki. Yaya. Tala bino baka na linga ka eloko wa monene. Na linga ka bino kwa pinyo etele. Boza lokuta. Eloko wa boye kota kwa tongo midi pokwa. Na 4 di mateko kene musala. Na 4 di matin ko kene musala oyo muluba na bimana toi ekolo muluba na bimana e muyombe na botana e Brazzaville moko za awa jicheri mukoko Obama alias Donald Trump bawe Joe Biden atika liko kushe na eti tofana kina muto na mweba ina ne ba deza mo bala na linga ngati lelo linganga metotika ko beta mbanzi na eti Aza conscient de l'eau babou. A conscient. Pourquoi n'a-t-il pas été en bandinette? Non, yon yé bisabino. Parce que n'a pas de kakaba combo na yé. O a beni sa jimen piana na poto. A beta ma conscient na poto awa. Grâce à yamon en balouane. C'est un homme bien. C'est quelqu'un gentil. Il est doux. Il est merveilleux. J'ai toujours de bons témoignages. Mais basi, côté bandjele.
okozwa crise kinyako ozwi crise olongoli bilamba muto obeto azati olongoli bilamba banuko tambole ezalo kolo longo distance ya matete tina lemba otambwa mutakala ji chéri mukoko respect chéri respect ji chéri mukoko Obama botuna fulanye ngo betela ndu sola ji chéri mukoko so bon limite botuna nani le profit de Montréal obetela nuo bala bano futela manda ko panda tonti tonga mususu de janvier au décembre. À part wana, haïtien, nabimana haïtien, donc voilà quatre snini sorti à mibal. Mais bandumba baza mingi mingi na ba zombo, ba yombe, ba tete la non nabimana tete la te. Bandumba, ba zombo, yombe ba zombo ya Suisse na roya. Mobali ya boy, mobali njotu boy, yoko kolala mobali ya boy, penya tongo midi poko koto mbanji. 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 La princesse ma mama, ma pumba. Ma pumba. Mobali ya boy, penya boy, ya. Ate kutusoko oza machine, robo, oza robo, na tuni kaka, mba tuna kakaka. Ba swahili pi baza bandumba, shuko mswali na mungala soko alingiyo. Biso to bala rapenya na mbongo penya te biso ba soli na bangazo bala kaka mama to ko memelo mabate ya mbisi bot mubimba ya mbisi ngolo nina mungusu bo wayo na nyoka na kati na ngubu so ipa za ko kangareke a oto kangi pe reke to pe to pesi na libala me baluba ba tetela ba zombo siko na poto a bato ba za ba ndumba mingi mboke za ba ndumba za lokwa za lokola londe zate na oya Omende da zana, na koya. Bandumba pamba pamba. Yo Eva katanga yo. Ifono komi so Eva nini kinja mvweti. Boye misa Eva katanga. Lokola ya koti si makole baba makwakala. Eva, na kokomi sa yo Eva kinja mvweti. Eva matadi kibala. Esika kiside salemi, na koya. Toto lala, na moni yote. Lokola yo za kamarade ya mwasi oyo ya tchela kanga. Ya mwasi. Oye bien, nazo ki appelle mon lobby na Canada, ah ouais. No ki kanda zaki na chance parce que nazaki na musate parce que ayebinga bien. Ya mwasi, tango yo zwa telephone na yo, soki camera na yo, o tia na Facebook na yo. Elongia ba bebe, merci beaucoup. Tango yo ya mwasi o zwa camera, o tia na Facebook na yo, o bandi koloba parce que o tia ki camera parce que zaki ni kamunanga na camarade na yo. Wana bana kombye na kati andamu. Je m'en fous to kabwani se mye kutu to kabwana. Mena zana nga bien erezi. Nandaku na gana futa rapenda kute. Eske bo sobo futi ndaku. Leo to komino mkoni. Minu bo futi ndaku. Natoni bino eske bo futi ndaku. Bo futi ndaku te. Balolene bo sala kana kiti akui. Okoji nandaku wa yama si kiti akui. Wana ese katana. Tokomi na era ete kiti wana babwaka kaone kisasa bozo akato tie ba crayon bozo ba kamera ba tu fina binu na koya na bina oya malamu kutuko na lata mbanda kumwe malamu na lati mbanda ka na nga vesha cha mbanda ka na chene longi paske eza eloko yo eza ke na hibite Na sengi mutute, na zimbongo na nga ya pasi ya motoki ya pasi. Na ke na sombi biloko wana, na eye awa, na teki moko, na che moko, na mpuna nga moko. Paske mukono kufa bo chana na mwona mwona libulute. Bino ba na londe ba ndumbo ya pamba pamba. Eva katanga, Eva kinjamvwechi, Eva bumba, Eva makiso, Eva kabondo, Eva rivigos, Eva lisala. Na oya. Okopone, na koya. Lobi no salate. Lelo na butu. Tan no zonga musala. Na bino oya. Eva, na koya. Eva Montréal. Ka, tatini. Mobali yo moni ko fandi sanandako. Non, tatini yaya. Ozo no mwana muketi. Po ni peko ko lingata mundele te.
Pourquoi vous n'avez pas de l'été? Vous n'avez pas de l'été. Bon, je ne respecte pas. Mais ça n'avez pas la majorité. Vous n'avez pas de l'été. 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 Les 25 déjà. Vous n'avez pas de l'été. Vous n'avez pas de l'été. Vous n'avez pas de l'été. Chômage. Bon, vous n'avez pas de chômage. Il faut calculer. Vous n'avez pas de péril qui tient dans mon tout. Vous n'avez pas de rouge à lèvres. On est à qui à Kala. Il faut sombre moi l'inette pas ma quoi Kala. Yaya, Eva Katanga, Eva Mbujimai, Eva Kinzangwete. Au moins, allez Kinanga, n'aiba qui même pas. Ce qu'on a dit, ce qu'on a dit là. Katanga, Mbujimai, non, ya. Au copane, au copane, au moins, l'on y a, y a mis six ans. Ce qu'on a dit, c'est qu'on a dit, bah là, à moi, na papa, n'a pas fidèle ma quoi. Nakoya, avant d'attendre Salé, basse à Londres Bandumba, Bokena ou Kota Kotaba Kissi, mi bala Londres, magie, oh mona magie, abana Londres, Toyoka Kake, mi bala Londres, Mazaraba Kissi, poya mbongo, mais le loi komi à Makamba, bana basi, ba, lazana zemi, teme, ake koluka mwana nanganga, potawa abota, aboti mongole, aboti susulumbu, aboti mo, aboti ngolo. Ba pesa bino ba mbongo bo liaka bo dondoka bana obe bozoni na kozwa so na bangote me ba futo mbongo bana ba tufi na bino ba bula wayo ba sa Londres na mi bala Londres ba ndoki na mona muto o signaler video na ngana o ya na oloba na tiela sko ba to ba o signaler la video bino ba so ba suba ba konikeze a Londres ba soa diza ba konikeze bozo mona makambe zo le kakuna te. Hein? Ba chroniqueuse, lumière dans ma casse. Ba chroniqueuse, bonjour, mon ma maison, les catènes à Londres. Bino ba kaka ko lukaka o ezan na Canada. Bon, mon ma cambe les canal Londres te. Bino ba soa disa ba chroniqueuse sous l'injeté. Yo para para fifi musu su yo. Yo kutu no lo banote poza ka non dumba. Yo ba tiko na kisasa kuna boti bana misa tu me. O komi ko bimana na mo bala seme ki na yo para para fifi non na sisi na yote. Non na sisi na yote. Naoya, oyebinga so na ye na bina telemisi mandoki na ye. Bandumba, ya o malamu kutuna ngata ba DJ Lengi ana Canada. Ya ya munu mos, ba Christian Tingambo. Malamu na linga ba mbalo a Canada, mbalo a Canada ta so kaza aventurier. E moro boe, aza ne penya seria ke na musala. Aki sa na manifatiye lo ba ila li ba ikula. Me bino mi balo ya poto yo. Kana zala kana Paris. Paris ici c'est Paris. Ici c'est London. Mère de Jimel. Ba na ya poto ba na ya nini ya.